Shalom, shalom, bana na nzambe. Alléluia, alléluia, Hosanna na Yesu wa Masia. Papa na biso, nzambe na biso, mokonzi na biso, elonga na biso, kimia na biso, nyonso na biso. Napesi ye merci mingi. Nzambe na ngai Yesu Masia. Wa permettre ngai lelo eva dasande kona bino. Naleka tsusu liboso na bino. Pona ko kabula na bino o ngana lobaka bolamu ya tata Nzambe. Bolamu ya Nzambe na biso Jésus Christ de Nazareth. Oya ndima ko kufa na ekulusu pote biso nyonso tu ngai na yo tozwa elongo. Yango wana andeko na ngai napesi bino shalom, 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 shalom. Oiza kuuta na kati ya motema na ngai nyonso tu. Pote mikolo eleki mwa mingi. Tomonanaki lisusu te. Tomesanaki deja ya kukunzela ya komona na nzela ya ndenge papa na biso ambolo baka etando ekie. Donc vraiment avant na continuer koloba témoignage na ngai bandeko na ngai na kosenga to bondela ndenge tozana bitidi na lobaka yo ndeko na ngai ya mwasi ya mobali ya leki bie mama na ngai bie mwana na ngai to bondela po totika ngonga oyo na contrôle ya Saint-Esprit ya Yesu Masia. Pote Bible lobi na biso boy epai moko mibale bazali basangani pona liloba na ye yende Yesu Masia aza elongo. Bandeko na nga to bondela bongo na kombo Yesu Masia. Seigneur Jésus Christ Nzambe ya lola uza mokonzi. Uza monene, uza bolingo, uza makasi, uza Nzambe. Papa na sengi na merci susu pote oran salenga grâce. Osali bandeko oyo pe bakotana ngai Nzambe grâce lokuta na susu lelo na nzela ya témoignage oyo Nzambe poto partager le bana Nzambe. Yesu Masia papa na sengi na yo papa en accord avec le livre Psaume 51 Nzambe limbisa masumu na biso Nzambe ya lola. Yoka biso ba poto za basungi. Papa limbisa biso papa sokola biso na makila na yo en accord Nzambe ya lola papa na livre Psaume libi na biso papa tolonga maki pona makila ma Yesu yawe papa. Yesu na biso papa sokola biso na makila na yo. Yawe papa na bele biso mulimo no mon santu Nzambe ya lola. Papa oyo sa na kati na biso et se manifester kolo Yesu Masia Nzambe. Papa nangai. Papa en accord avec le livre ya Psaume 24 papa na sali appel na yo papa Yesu Masia oya ovanda na kati na biso Nzambe ya lola. Yesu Masia papa bao baza malade bao bakangami na mikakatano ya ndenge na ndenge éternel mon Dieu za komona Nzambe. Papa sekati ozala na bango. Yesu Masia bomoi nanga ebunga na ngonga oyo au nom de Jésus Christ Nazareth. Yesu ezala kaka molimo mo santo ndiye zo place na kati na ngonga o Seigneur. Yahweh na tiki témoignage na maboko na yo kolo au nom de Jésus Christ Nazareth na bondeli ndengwana na lobi gloire et louange à toi Saint-Esprit. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus Christ Nazareth. Amen. Bandeko la ngai na koleka su na nzela ya ko se présenter pona ba oyo yo peut-être c'est la première fois témoignage que comme la bango comme on a Eva Adassa. Je suis la fille de Sion. Sion, la fille d'Éternel. Moi, je suis Yesu Masia. Donc, je vais témoigner. Je vais témoigner. Je vais témoigner. Je vais Yesu Masia. Je vais témoigner. Je vais témoigner. Na bomo ya mobali, na bomo ya libota, ya bandeko, ya basi ya bana, na ko témoigner yango. Et puis soki naza na message oyo Nzambe ya lola pesi ngai, na leka ko partager na nzela ya YouTube. Na kombo ya Yesu Masia pote Bible lobi na biso asali na biso ba sentinelle. Donc je suis un sentinelle oyo Nzambe soki botoke na bandela ba vidéo na ngezali natanga yango déjà na livre ya Ezekiel ndenge nini Nzambe mission ni oyo Nzambe ya lola Yesu Masia apesa kingai yango wana bandeko na ngai na lekaka na nzela ya YouTube pona koloba. Ona lekamba moko na sujet na ngai habitude na senga ka bolimbisi mingi pona lingala. Nasengaka bolimbisi mingi pona elobeli nasengaka bolimbisi mingi pona lobaka na bana na Nzambe ke oyo ezali mosala oyo nga na pona ki yango te ezali Nzambe nde alola kotisenga na bilanga na ye na nzela ya YouTube
pour na ko témoigner pour na ko pesa pe message soki ezali message soki nzambe ya lobi na lekaka pamba te na lekaka kaka soki nzambe a permettre ngai na leka na koloba soki likambo ezali te bible lobi na biso ke tolobaka kaka mpona nzambe bible lobi monoko elobaka pamba esangaka kosumuka te donc lokola tozali bato toza na nzoto toza na corps âme na esprit mpona koevite kokweya na mitambo ya kanja alome la kilate noir tolekaka pamba te donc yango wana bandeko na ngai napesi bino lisusu shalom na komba Yesu Masiya esengo eza na lola esengo eza na kati na mitema na biso mpo tokutani lisusu lelo na komba Yesu Masiya lelo bandeko na ngai naye kokabola na bino nini naye kokabola na bino témoignage ya monene oyo nzambe ya lola alasali na kati na bomoi na ngai ya libota na ngai yango naye kokabola na bino mais avant tout lokola tozalaka basé toujours na lobaka tozalaka na babible na biso basé toujours na liloba ya nzambe na bible na biso bandeko na kosenga tokende na livre ya Proverbe 22 na kosenga na papa na biso Ambro mon frère mon mari bien-aimé mon pasteur aussi en même temps mon ami donc atangela biso yango mpona meilleure compréhension au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Je lis la parole au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Dans Proverbe 22 et à ce 6e verset au nom de Jésus. Amen. Instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre. Amen. Et quand il sera vieux, il ne s'en détournera pas. Parole du Seigneur. Amen. Alingala yekolisa mwana boye na nzela oyo esengeli na ye kotambola po ete na kimobangela ye akotika nzela wana te akolanda yango kaka. Amen. Amen. Bandeko na ngai nakanisi toyoki liloba ya nzambe na kati na liloba ya nzambe Yesu na biso alobi na biso baparent tolakisa bana na biso nzela ya malamu po te ntango akokola akobosana yaka yango te. Mpona nini? C'est le Saint-Esprit qui m'a donné cette force-là. Il m'a dit de parler si ya kolobela héritage nini oyo biso bana na nzambe tokotikela bana na biso. Andeko na nga na kosenga bolanda ngai na kimia nyonso tu po te comprendre eloko nini oyo nga ndeko na bino nalingi kokabola na bino na nzela ya molimo mosanto au nom de Jésus-Christ de Nazareth, en accord toujours avec la parole de Dieu po te totambolaka toujours en accord avec le loba nzambe te okobima mopanzi na yango te. Déjà ye moko bible lobi na biso na répéter lisusu lakisa mwana na yo ntango aza na moke ntango akokola maya bunga loba nzambe ezali te. Biso ngai mama Eva Adassa nazwi grâce wana te natikali kozwa grâce wana te tata na ngai na mama na ngai balakisa biso nzela ya Yesu ya Masiya tozwi grâce wana te. Biso bana oyo nga na boti na bandeko na ngai lelo oyo tozwi na nzela na ngai nzambe ya lola asali grâce ke toyeba ye yango na ye kokabola na bino bolamu atata nzambe. Bandeko na ngai lelo na ye kobila bino pe héritage nini yo ndeko nango kotala ngai kolanda nga okotikela bana na yo. Bandeko na ngai na témoignage napesaki si ma famille si libota na ngai nayebisaki bino libota na ngai ezali ndenge nini. Lelo oyo nzambe oyo alola oyo akamataka mai ya ebale alonisaka mbula mai etondaka kaka te. Mbula ekobeta me mai etondaka te. Nano namona te bobengaka yango ebale edeborde etikali kaka lolenge wana. Mai soki esali tsunami esalaka mpo na volonté ya nzambe.
ezalaka mpona moto te. Soki tremblement de terre esalami ezalaka mpona biso bato te, ezalaka mpona nzambe alingi. Ça veut dire qu'on a nini kolobela bino ke na bomoi na biso pe komaka na moment moko nzambe alola atiaka point final na makambo nyonso tu afongolaka. Ndenge afongolaki bana Israël balekaki alobi na biso les Égyptiens ont bosa kotala papa mba kotela bino verset biblique wana mpona bakoba kolinga batanga yango oyo bosa komona lelo bokomona bango lisusu te. Ndenge lelo biso mama Eva Adassa baégyptien oyo batelemaki liboso na ngai liboso ya bandeko na ngai tokomonaka bango lisusu te na komba Yesu Masiya mpona makasi na ngai te, mpona makasi ya mobali na ngai te, mpona makasi ya bana te, mais eza mpona makasi ya Yesu Masiya oyo asali na kati na bomoi na biso. Bandeko na ngai toyekola koteya bana liloba ya Nzambe. Na tina mwa parenthèse pour comprendre makambo na kolobela bino. Ngai tata na nga na mama na nga la bote ngai nga mona liboso tala nga na video mingi tobotami 4 na kozala bref pour te comprendre mbala moko tobotami 4 na kati na 4 mama na biso aboti basi mibale. Mama na ngai kokufa asimi kokufa mama na ngai ba cousin ya papa na ngai famille éloignée ba décider pour na bien papa na nga azalaki na yango ba décider ba zola ye mwasi bakeke ko zola ye mwasi oyo lelo oyo na ko seka mwana Nzambe liboso na ye pour te soka sambili a ko ba conséquences ya mabe na ye. Je suis pas Dieu mais je dis tant que serviteur de Dieu pour ta sali mabe mingi mais na sawana pona ko juger te en Nzambe ezala liboso na ye Nicolas bomoi na ye au nom de Jésus-Christ Nazareth. Nga mama Eva na bota to bota mi 4 ndenge na yebisi bino papa bakezola ye mwasi mosusu mpona juste ba bien ya ona lobi ba bien nini bino bandeko na biso tokotikela bana na biso batali ba bien oyo papa na azalaki na yango balobi te soki bazwile mwasi batiele mwasi selon volonté na bango bakozala na facilité ya kosecaparer na ba bien wana batiki famille na ye légitime bandeko na ye propre ndenge biso tobotami 4 donc batiki biso batiki bango bake kosecaparer na makambo basali libala na ndenge na bango bakoti na libota bakoti si désordre na nzela ya kokotisa désordre bango bakotisa bolimbisanga mpona voir la mosusu bokocomprendre te na leli tro mikolo oyo nauti kobongisa papa na ngai Signor Afonso Ngwizani oyo napeselaki bino témoignage yango wana lelo naye koyebisa bino s'il est bien parce que namoni na miso makambo oyo nayebaka te namoni na miso mpe namoni ya molimo oyo Nzambe asali na oyo bato balingaki kosala oyo Nzambe apermete te esalama. Bandeko na ngai na nzela ya kosala ya kozwela papa na biso mwasi avandi na kati na libala avandi na libala mwasi ya mwana mokie papa na biso mokolo baswile mwasi ya mwana mokie atamboli na ndenge ye asengelaka tambola ezalaki shwa na ye mwasi ngai oyo nayebisaka bino mingi napesaka témoignage naza mwana mokie te naza mokolo soki apembe na moto ata balobaka soki apembe ezalaka nango sina kibokolo te mais ngai oyo ya ngai mama Eva Adassa eza ya kibo mokolo bakezola ye mwasi aza ni na mbula na nga ndi na mbula leki elandi nga mais bakezola ye mwasi aza na mbula ni ya leki oyo ya misato te mais bakezola ye mwasi ya ndeko oyo tokobengana kozala 4 na biso mwasi bakendaki kozwa ye mwasi atamboli na ekobo bolimbisanga na kati na abuti na bana misusu na kati na ndako ya libala. Mais na tout ça bato bimba kumituna ebongo ye kolelo ye ko milobela biso mpona nini na ye kolobela biso batata na ye kolobela ba mama boye bandenge nini kotambola na ainsi dit l'Éternel koyeba kotambola ndenge nini Nzambe alola alingi totambola po te berere oyo biso tosalaka
soki tolobi yango te ndenge nini lelo mosusu moto aza na kati na erreur wana moyen akorige yango ezali te. Papa na biso ntina kokende na se ya liwa monoko na ye ekangamaki mais monoko na ye etirali biso oyo tokoki kotémoigne mabe na bolamu po te biso bana na nzambe toyeba ndenge nini tokotambola. Bandeko na ngai au nom de Jésus Christ Nazareth nakoyebisa bino babien eza eloko oyo papa na biso asali na mokili bato bakomona mapango akomona nyonso to oyo bato basalaka mais bien oyo nzambe alola kosenga na biso ezali la parole de Dieu, eza Jésus Christ Nazareth. Eloko ya moto yo kotikela mwana na yo eza yango wana. Pona nini nalobi ndenge wana bandeko na ngai? Je me suis retrouvé dans na komaki na polimbisa pona français na se retrouver na yebi ngala nini na koloba yango te. Na se retrouver na situation moko à tali gauche na toile droite. J'ai compris qu'il y a que Dieu qui peut nous défendre. Les pères des orphelins, les maris des veuves, il s'appelle Emmanuel Jésus-Christ de Nazareth. Ce qui maman Eva lelo o no bande kuna ye azaki na Yesu te. Maintenant un mois au espace sur un mois bomoni o yo sala ki ke lelo maman Eva alingaki ale kakani susupite na YouTube te. Histoire na épée. Ya mosusu papa mbole ngale kalingalo bakaka ki maman Eva azali susute. Pona nini Nicolas ba bien oyo papa na biso azalaki na yango ou bien oyo lelo biso totikali tokomi ko bénéficier na yango oyo bata mokili balingaki balinga babundisa biso na ndenge ya botu pe ya moyo yango na lobi tikela na mwana Yesu soki papa na biso lakisaka biso Yesu banda bu mwana mais biso tolingaki toyeba ke ndenge nini ya ko défendre les matériels. Parce que c'est le physique, le spirituel. Il y a un homme de défendaka les matériels. Mais biso, et reste manzambi o alola, alokota kinga na katikati, anzela na ngai ya mabe na manepe ko tambola na yango, comme na lobaka na ba témoignage na ngai bolimbisa pona mongongo. Mana yebisi bino, bolimbisa na utiko bungisa papa. Na utaki angola. Donc olela wana nanu mongongo nani ezongi te mais na sengelaki na ngana sala mosala ya papa na ngai oyoyo abenga ngai komona Jésus Christ yango na liki na koloba bandeko na ngai totalaka héritage nini tango yo tata oza kosala biloko na mama oza kosala na yo biloko na yo yekola koyebisa bana na yo oyo eza ya yo oyo eza ya yo te oyo eza ya yo te mpona nsima ya liwa na yo otika désordre te surtout par dessus naza koexiste kote ya bana na yo oyo ezali liloba na nzambe oyo ntango oteyi mwana na yo liloba ya nzambe osangisi bana na yo moto moko te akolinga aleka moninga anyata moninga. Naza na témoignage moko na kopesa bino papa na ngai avant akufa abengaka ngai mwana na ye alobi ma fille alobi na ngai yaka naza na besoin na sokola na yo naya nakuta papa na ngai alagoni nazokenda bino presse po eza histoire molai. Papa na ngai ntango abengi ngai namemi papa na ngai na hôpital tosoli na papa na ngai apesi ngai babengaka yango droit ya kimokolo na ngai bato bayebi yangola bayebi eza lokola neti poto ça veut dire asali juste une lettre à me déclarant comme responsable l'aîné mais déclaration oyo ngai oyo papa na ngai asalaki mpo na ngai tosalaki yango na justice s'il vous plaît spirituellement boyoka makambo ni nzambe alakisaki ngai alakisaki na ndeko oyo alande ngai ndeko na ngai ya mwasi azalaki ya kolala te na biso makomanisa ndoto te bandeko na ngai azwi vision oyo babengaka vision en chair. Ndeko na ngai ya mwasi abandi koloba azozwa vision epuis bandeko bandenge nini aza koprophétise boye azoloba na ngai boye mama Eva na minti oyo banda kosambela ngai bima kosambela oyo abibanda kosambela kosambela te makasi te sambela kata motema po te ta makambo nga naza komona alobi boye petit frère na biso amemi biso na tribunal et pourtant nga nakendaki tribunal te abi petit frère na biso amemi biso na tribunal tokutani liboso ya bazuzi mibale olimbisa ngai
des zuzi wana mibale au petit frère nanga petit sœur nanga za koloba babengi biso balobi boye boye awa pona nini petit sœur nanga lobi toye awa toyebi te mutu amemi biso awa wa petit frère na biso petit frère nanga lobi boye na memi bango devant la tribunal po te bango nga na sa mobali comme nga na sa troisième ya libota il faut nga nde moto na tikala na lokola ndeti bokonzi bandeko na ngai papa mbo okomela bino histoire wana Biblia ezalaki na bana moko na kati na Biblia bazalaki bana basi papa na bango akufaki à l'époque na Israël je crois ezalaki ke soki papa atiki mwana mobali te esengeli na libota nde basoba bien ya tata wana bana batika na saint rien mais bana wana ya basi bakendaka devant Moïse bayebisi Mose biso toza bana basi papa na biso atiki ba bien belé mais na ba bien papa na biso atiki loi na oya Mose loi o nzamba tekela biso na buku na ye elobi boye ke mwana mwasi moya héritier biloko te fezaka mwana mobali azala atasa moke bakopesa mwana wana mobali mwana na mobali ndako kozwa décision si baya na ye mais la loi wana ezalaki babukaki yango mpona nini Mose alobaki na bana wana bokende na consulter éternel donc na consulter liloba na nzambe oyo nakosimba na liloba na liboko na ngai la Bible ya sacré na consulter nzambe bongo boya nakopesa bino réponse éternel a répondu à Moïse a dit donnez-leur bien bopesa bango ba bien na bango et puis nzambe alola bukaki loi wana donc à cause de ça loi ne bukami mais na mboka ti lelo na bino babengaka ndenge nini biso bayindo ti lelo ce que j'ai constaté on a vu tu vivre même pas na une semaine on tu vivre bandeko na nga vision o ndeko na nga mwasa zaki asalaki azwaki balingaki ba imposer ngai mama Eva adasa mais nzambe na bolingo no lokwa de sala saki ngai da saki de biso de sala ndeko na nga mwasi tango to komaki ndeki na nga sa koloba boye ngai na mona ki yango te na yebaki na so kaka ndeko na nga nga soloba je me suis mis à prier ma miso na nga sa kotanga na binzambe pona nyingi boye i ndeko na nga na terre comme ndeko na nga parce que c'est mon frère je suis en train de prier pour lui toujours ndeko na nga wana alobi te il faut kaka ezala ndenge wana ba juge mabi non toko changer eloko moko te pote le Seigneur assis à kataka babenga ngo nini mbando déjà na tango ya Mose ekoki kosala malisusu te alors ndeko na nga azongi na normal boy to benga ki papa mbo à l'époque c'était 2021 to sambelaki pona yango to kotina ki vina biso mais ngai nzambe alola tango nakendaki kolela pongi na ngai nzambe amemi nga lisusu na même situation wana de nga peso na ngai moko nga moko mama Eva na ke devant ba juge oya ngai eleza na mibali ezalaki 3 juges mon petit frère petite sœur na ngai moko petit frère na nga aza toujours ko insister mais ba juge wana alobi jamais ewe ko salama lolenge oyo ye ndeko na ngai alingaki a sala pona ngai ezalaki ndoto ndenge tomesana kolota eleki nango tobondeli tobuki makambo wana papa na ngai uti okufa même pas une semaine bandeko na ngai na vivre makambo wana en chair na vivre yango en chair bato bavandi bino botoza bato mwindo toyebi ndenge bato bafandaka na barondre na bango wana basalaka wana bake bafulu bazongi basali oleta ezala famille ya papa na ngai direct po babengaka batata mwasi na ngai be bamama babengaka tata mwasi na ngai ezalaki bango te ezalaki bacousin na bato misusu yango na tuni motuna naye koteya naye koloba moto oliaka naye est-ce que oyebi ye ozosomba biloko ozotonga bandako yebisa bana na yo vérité bandeko na ngai tango ozoyebisa cousin obe yebisa bandeko na yo moko direct la vérité tango ozoyebisa ba cousin yebi motema cousin tango ozoyebisa bata balabala yebi motema
na le but que to koma lokola deti bato biso bateyaka bato ke luka oyeba état de âme ya moto mais soki ozwi liloba na nzambe otie yango liboso otamboli na ainsi dit l'Éternel okubungaka ata moke te ndeko na ngai abungi nzela mpo na nini mpo azalaki na ainsi dit l'Éternel te ayoki makambo bakousin bato wana bato ya libota ya kote ya tata na biso bakousin ya tata na biso bazoloba batie na erreur mais nzambe est juste, il m'a justifié a justifié ngai a justifié bandeko na nga mpe mosusu et je suis sûr aussi il va même le justifier lui-même aussi po talobi bangunya na bino bakubima toujours na soni oyo nga nazalaki nango mpona kokabola na bino nayebi soki papa na nga ambro asa na likambo ya kobakisa nayebi te mais oyo nga nazalaki nango mpona kokabola na bino le plus important ezalaki yango wana po te nzambe alola na bolingo na ye na mawa na ye ajustifie ngai ajustifie ndeko na ngai bandeko na ngai nyonso to bandeko na ngai héritage ya mokili okoki kobénéficier de tous les héritages du monde mais soki ozangi yesu eza na ntina te nazolobela bino yango avec beaucoup de douleur tala mwasi nini okobala okufela mwasi tuna nzambe fo toyekola kotuna nzambe okufela mobali leba otuna nzambe soki mwasi oza kobala yo mpe mwasi ope babali impudicité eza na sens te oye na libala otali babien oboti na mobali mosusu bandeko na ngai nafungola bino parenthèse mongo par le Saint-Esprit que je voulais pas na ngai pena kokota pena na makambo famille mingi te pona bato mosusu nyonso bakosepela na yango te mais na ye mpe awa te mpona kosepisa moto te na ye kosepisa moto oyo alongola ngai na liwa soki nalandi kaka kosepisa bato moto basepisaka ye te il faut nasepisa yesu masiya aza kogarde ngai en vie papa na ngai akufi na pasi tala etamboli no ntango oza en vie kowelela molioka mokili oyo teke meme epai moko te papa na ngai bato oyo batiaki oyo aliaki na bango ya bandeki kokabola ntina cimetière batie zelo te bapesi mikongo bakamati bakei na bango bato oyo batie zelo na kati ya libulu na ye bandeko na nga eza bana ya quartier bato oyo batomboli cercueil na ye eza libota te ezali bana ya quartier yekola kozala bolamu na bato yekola kosala bolamu oyebi moto akosala bolamu lobi te moto mosusu ayaka kaka mpana eza nango kaka mpona intere moto mosusu aliaka nayo eza kaka mpona intere yo mpe oyoyo ozwi mwa eloko yo mpe oyo mpe okiti eloko yebake tout est vanité de vanité nyonso toyoki etikala bato oyo basalaki yango bakufi lokola mopepe ezalaki bolamu ya tata nzambe so nzambe oyo nga ndeko na bino eva adasa nayi kokabola na bino nakofanda liboso na kamera ya mingi ekomata motema eketinda eloba me nzambe alobi tosuka wana mpona lelo po te nzambe na biso aza monene aza bolingo alongisi nga alongisi bandeko na nga justifie biso abimisi biso vainqueur boyebi bandeko na ngai nayebaka te na ngai koloba ngo te me fona loba yango mwasa papa oyo na biso abala aboti mwana moko na papa na biso mwana ya mibale aboti na mobali mosusu na ndako ya tata na biso me botala makambo oyo mokili eza kojuge biso elobi boye
Maman wa botinga asalaka ba bien na papa na ngai. Mokile lingi pesa biso ba loi ngai tamuza so na balobi ke biloko na biso papa na oh ya ke kutaka sala eloko te. Toka bulango na ye. Ibi ba bike to ndima mona babengi ye matabisi. Et pourtant Bible lobi na ngaboy. Moi si avec ko sala ekoboté ngani na papa mbo je ne peux pas le faire. Moi so déjà découcher des libanda ça des somme bon o aboti libanda. Mais biso to limbisi. Na suka na mama iva adasa. Akamati lipango. Kamata mama nzamba pambola yo. Pona yebike na komemelo ko mongo na samo kilo na yaka bolimbisa. Sa elamba na kozonga. Ne lamba le musu moto kutu apone linga tanto bimaka na maternité. Eza tata na maman basomela ka biso bilamba selon leur choix. Ngolo to kozonga ekomaka choix ya moto mpe mosusu. To mi batela bandeko na ngai. Na pesi bino ba shalom au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tozongi na bilanga ya Nzambe avec Fox, avec le Saint-Esprit. La témoignage est belé ya minene. Sika te Nzambe alola pambola sengi bino bolimbisi pona voix na lobi na uti kolela papa. Mais Bible bino biso les morts sont morts. Sika te papa mbwaka bolona bino bolamu na Yesu Masia. Na tikele esika au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Je vous aime beaucoup mes frères et sœurs. Amen. Shalom, shalom encore, bien-aimés dans le Seigneur. Boutikolanda, ndambo ya témoignage, oyo, votre bien-aimé, maman Adassa Bandi, Nabandi Boyoki Ndenge Yalobi, Boyoki Likamakambo il Mouamouke, Yamakambo Eleki. Et puis, tant dans le bima mouke, et ça peut être mouke, ya mouke, peut être mouke. On colle le binaye, si l'héritage, héritage nini, beaucoup de tikela, bana. Mais, héritage oyo, nous avons le bima tikela bana, nandenge a outi kopesa, verset na proverbe, et ça que, okori kotika la bana ba bien. Okori kotika la bana ba bien. Okori kosomela la bana ba avion. Okori kosomela la bana mituka. Okori kosomela la bana mapangu. Bien aimé, héritage à solo. Eza Yesu Christ. Vraiment héritage à solo eza Yesu Christ. Yazo ki grâce wana te. Mais nga tata na nga zaki soda. Na kankokolo. Je me rappelle, dernière fois, na mona kaina zaki na Kinshasa. Il m'a appelé, te vandi biso mibale, lokola mibali, to solo la. Abi na nga mon fils. Nazana eloko mona tikela yo. Nga bi oh, tika ba je wana, malade za long malade egoleka nango. Et aussi la non papa Fanda la Fandi à l'époque toujours ba moi boki ya zomela mon prima ngana obeta nga Tiribo King bien aimé na mona fungoli sake basoda abimiseli nga Bible armée la biso armée o to alabina nga armée o nga na sala. Et foutinga est le côté. Nazala est le côté que la terre moutuya o eleke loko oyo. Nazala bango devant Jésus-Christ de Nazareth. Papa naga kamata Bible. Apesi nga Bible. Alobi nazala ki soda. Mais nazala ki pe aumônier. Ya côté ya baninga nanga ba soda. Kamata Biblia oyo. Zwa yango lokola héritage o papa na ngai papa na yo
Bien aimé, héritage, oh papa Tikaki, quand on a eu Jésus-Christ de Nazareth, il n'y a pas longtemps, il y a 2 mois, le Seigneur me parle. Il me parla en me disant ceci. Ce que j'avais mis dans ton père, Jean, et dans ton grand-père maternel, donc Rémi, les 2 étaient mes serviteurs. Mais basalela yango te. Yango na sangisi nyonso tout. Na tiango pa na yo, na bana na yo. Ndena eko se rendre compte quand il dit, oh c'est vrai. Papa tikira inga héritage ya Bible. Bien aimé, beauté ya bana nzela na Zambé. La Bible dit, cherchez d'abord le royaume des cieux. Et le reste vous sera donné par-dessus. Sauf que l'ukina no bokonza likolo te. Nyonso oyo kozwa awa na se. Oreza la source ya bonheur. Oreza la source ya kimia. Ekozala toujours source ya makambo ebele. Neti epai ya mwasi na nga. Ta mama ava adasa. Pasi na niveau moko ya kosakana te po famille efandaki na loba na Nzambe te. La Bible dit, vous avez été édifiés par les écrits des prophètes et des apôtres, dont Jésus-Christ de Nazareth est la pierre angulaire. Cette famille n'était pas assise sur la fondation, la pierre précieuse qui est Jésus-Christ de Nazareth. Famille efandaki na makambo oyo pamba pamba. Makambo biso tolekaka pe kuna. To mona katina nango te. Makambo oyo ko sauver mutu te. Lokuta ya satana, famille efandi likolo ya lokuta ya satana. Tala sikoyo. Likolo ya ndambo ya mabele. Tala likolo ya bandaku. Batu babomani. Batu babebisani. Bolingo na motema batu elongwe. Batu baboso dike ya na biso ya mwasi. Ya liboso. Kolia ezaki biso. Kolata ezaki biso. Na sente ya. Mwasa bima maternité ya. Papa wana abela. Biso na ndako. Makamuna sotu biso na ndako. Yaya ngope azapa na volonté te ke osala bino mabe te. Albito sangisa biloko ne sotu to fanda. To travailler. To bimana liné ya mabe ya famille. To kamata lo bana Nzambe, to tiango liboso. Lokola diable. Aza rusé. Lokola diable. Aza méchant. Dans la diabolo. Akiko kota na mitema ya batu wana. Mwasi wana ya papa. Nga yoyo. Natina leba mo. Mwasi na nga. Atinda. Mutema bezate. Ti lelo. Mutema bezate. Ti ba otoko kuna papa to pesi lisusu. Mais problème ezaboli. Bako pesa yo lelo mama. Okoro décider ba peso lupa mapango 150. Lobi na yo tango yo okanga misu. Ndenge papa Alphonse Ngwiza na kangi misu. Okokene wapi? Okokene wapi? Okokene wapi? Mi kanise sika oyo okokende. La Bible déclare ceci dans le livre de Job toujours 27, à son 19e verset. Il se couche riche et il meurt dépouillé. Il ouvre les yeux et tout a disparu. Okuzala mbongo, olali mutambongo. Metango la moko fongoli misu. Iloko za soute.
Mais Jésus-Christ. Bonheur, ils n'ont pas Jésus-Christ. Et Sengo, ils n'ont pas Jésus-Christ. Et bon, ma melo et moutou, ils n'ont pas Jésus-Christ de Nazareth. Il y a là, papa, ma maman, ma bien-aimé, n'a pas de comme sous. Tu as été pour te régler, ma affaire familiale, non. Tu as été pour te régler comme sous. Ou vous allez penser ou ana. Il y a que ça, la baninga m'avait gratuitement. Et ça, on a tina mon côté. La Bible dit, ne touchez pas à mes oins. Ou que touchez la oin de Dieu. Pour la lipa. Bon, on l'a monté manayo. Boyamba Yesu. Boyamba ye. Ce qui bokani ici que ténèbres corrégnées. Ténèbres corrégnées, la Bible déclare. Les ténèbres ne régneront plus. Car le Seigneur a dit. Excusez-moi. Car le Seigneur a dit. Il est écrit. Christ, Jésus, est apparu pour détruire les œuvres des ténèbres. Kaka bendele wa Yesu Masiya atelemisi na libota. Bannière na yewa atelemisi na libota. Ayende po a détruire misala molili. Ayende po a détruire ba œuvre sur tout ya diable. Zamba pambula bino. Zamba zana bino. Témoignage oyo ibandi. Ekidotina suka. Oyo ze bandeli. Bokoyoka tina nini et comment qui na niveau oyo yeba héritage nino kotika la bana na yo ngana danser ngana zala ma palais oui mais bana na yo ta botika la yo ozate nini kolé ekoleka moi si na yo tiaka mutema chérie je t'aime chérie tangu chérie akotika la ye moko nini kolé ekoleka bakobengana ye bakobimisa ta jour apemelaki mutu bombo mokili est changé, le monde évolue, la sorcellerie n'a plus de place car Christ, Jésus-Christ de Nazareth atelemisi ba oya ye kaka ndenge bino bo telemisi oya bino. Mais il a dit ceci dans le livre d'Apocalypse 11. Lisons la parole au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Apocalypse 11, verset 3. Ainsi dit le roi de gloire, Jésus-Christ de Nazareth. Je donnerai à mes deux témoins le pouvoir de prophétiser, revêtus de sacs pendant 1260 jours. Ce sont les deux oliviers et les deux chandeliers qui se tiennent devant le Seigneur de la terre. Si quelqu'un veut leur faire du mal, du feu sort de leur bouche et dévore leurs ennemis. Et si quelqu'un veut leur faire du mal, il faut qu'ils soient tués de cette manière. Ils ont le pouvoir de fermer le ciel afin qu'il ne tombe point de pluie pendant le jour de leur prophétie. Et ils ont le pouvoir de changer les eaux en sang et de frapper la terre de toute espèce de pluie chaque fois qu'ils le voudront. Nakopesa batemona ngai nguya ya kokanga mvula na likolo ya kobongola mai makila. Napesi bango nguya ya kosala bongo tango nyoso oyo bango balingi. Soki mutu alingi kosala bango mabe, moto ko bimona munoko na bango en accord avec le psaume 104 verset 4. Ainsi dit l'Éternel, je fais de mes serviteurs des flammes de feu. Moto on ko consumer bango. Soki mutu akani ye ki akosala mabe, mutu wana akokufa kaka na modèle oyo ya kanaki. N'est-ce pas le Seigneur nous avait dit que vous serez mes témoins jusqu'à l'extrémité de la terre? Voilà l'Apocalypse veut compléter la parole du Seigneur. Tous les témoins ensemble.
oyo so bimeno na biso za moto kasi na bandako na biso toyeba komema bana na nzela ya Nzambe toyeba komema libota na nzela ya Nzambe car la Bible dit celui qui ne prend pas soin de sa famille est plus que païen. Donc tout ça le devoir ya kote ya bandeko ya biso libota oza na Yesu Kristo dezo de zalakate dezo de zalakate ndako oza na Jésus Christ dezo de zalakate kanisa mukolo suko kene wapi nkolo apambola bino nkolo anetola bino oyo azala mato ya koyoka ayoka oyo azala motema ya kobomba abomba yango te lokola trésor na banque kasi abimisa yango mpe mona na misala mokolo wana ndeko kozala wapie. Shalom, shalom, shalom. Merci bien-aimé. D'être écouté de sous-sous. Ce qui est Jésus Christ a zongité. Amen.